to ya tie likia na Félix ayate kwa koko chapso makambo te moto moko habite to tie likia na Félix pour makambo azali te oyoki ngai moto sengi ye loko moko alite toko bato bazongisa bato bazwaki eloko na bango oyoki ngai to senga Félix ni o senga e pour que nous tuna Kabila ye moto bakanga e commande basala engando ya za bokonzi boni kondo senga Félix eloko donc c'est son religieuse était ezali Félix moto alingi ko to sa démocratie ata ali dictateur etumba tata na bundaka ya yebi yango te yetango wana akotambwa na poto bato ba yebi lisolo ya baranje na poto okingai adu bokonzi ya libaku mais il y a des pasteurs là-dessus na lobi na yo ye moto na mama nzanzo batela kisa bakomi kombo nani bakomi kombo na ete oh te bakosa le sambo pour faire le bakosa le sambo pour na bien fait soko comme président de la République comme bien fait en Nzambe au moins so moto a causé le côté surtout que les yango hein et ça bien fait à Kabila ya Nzambe te cause na moto na yo Félix moto bato babundi tout bato akufa mboko yo vandi et comme bo konti elengi ya kolaki saka gâteau d'anniversaire tango bato bakokufa bakotuma banda kwa na Kinshasa sika bato bakokendo zwa mokonzi na bango yo kosesa milulu kaka na esika oyo biso tokoya so bato bakufi okokumba yango ya kobanza BCP wana mpona Kabila nde bango bato bato ya IDPS yo mpo kozwa yango banda be bongo okosuka mabe akosuka mabe na biso nzela bandi yango okosuka mabe na laki yo Katumbi akita goma te Salomon passeport na ye bo pesa ye passeport te bato mosupe bakotuna ye Salomon ye nani yo kotuna Salomon nani ebe ngo pe yo pete nani Salomon moko bakambia minene ya mboko yo lingomba na ye yali na ba tinda mi ba député 24 tukumine tukumba na mine ba député nationaux na provinciaux pourtant c'est là tango boko ba état de droit ngo bate biso nyonso liboso bon mobeko boko kanyezali abi état de droit yeso ka ba état de droit ta yakendo tuna molimo ya tenti sekedi pongonga wana ya ko sali makamo mosu na poto ko benga passer muku na passer to moluki mbongo aluka mbongo na ye akumise Kabila atafinge tenti sekedi abi akobundisa mwa muketika mwa mukasa musa mama Oliva komo meka ko mema ebo lokwa sakosi yo mona ka ete siko Kabila longwe na bokonzi ye wana akomiswe pa Félix bako somba lokola ndunda na bandimi na pe boko mona moto alongwe pa Kabila ke pa Félix soka e pa bi loba amen bozongisi amen yali mama mingi Congo Bisengo Fani Bongende souvent Congo Bisengo exactement plaisir ya trop na Congo Bisengo c'est la biso Ongonyo Sokoloba elengi on moyo d'information les patres on moyo d'information la faute Congo Bisengo Fani Bongende ya Balé Congo Bisengo nde makambo Congo Bisengo Fani Bongende. Bonjour chez vous, très fidèles internautes du site Congo Bisengo TV. J'espère que vous êtes branchés pour suivre ce énième numéro de votre magazine d'actualité politique. Au menu de notre édition aujourd'hui, nous sommes avec Honorable Mike Baito Nobela, Mamezo le Kanamboka. Qu'est-ce qui s'est passé? Tomoni, député Bazaki invalidé, après on a manifestation Salamaki, Tumbaki, Pine et Tchouchera, on sépare. Conclusion jamais au Pinelo. Tomoni Félix Tshisekedi a été interpellé justement procureur Yako constitutionnel pour nous repérer sa ordre pour ne pas aussi la commission spéciale. Je crois avec la précision des termes, nous aurons avec les députés Mike Mukeba. Je vous laisse suivre ce énième numéro. Bonjour. Boni, honorable. Madame. Honorable Zoak, tu as une approche dans le poto commenter justement l'actualité politique après arrêt à la Cour constitutionnelle, tout le monde a manifestation Salamaki et par après moi la pression a bien salmi parce que le président de la République a outil qu'on recevoir la procureure à la Cour constitutionnelle a payé une injection. Comment boyamba qui nouvelle wana? Nako banayo te oye salami pesi ngai pasi mingi ya motema. Soki bazuze nungu nyamu komo kote sika na bango engo batemboke kufi lokwa bazongi sima tobi malamu na bango
na nzela ya oyo ba po ici bato na biso lokwa moto kwa Daniel Safa azwaki mingongo ebele Daniel Mbau Raphaël Kibuka ndeko nanga Moniz et Chéribin Okende bakwesi bango na nko tokoliki ate bakozongisa bango toko tsengisa bazongisa bango nyonso eza te ekomi ya ndambo po bakosa biso baboko ya biso puto na miso sikalika moso akobate tokozya bazize bakatalika bango. Mais vous accusez Félix Patin, après raté, mais l'élo est comme tout. Vous comptez, c'est pas contradictoire. Oko banga makambo baton suba lobaki. Moto moko ya moto ya tie liké na Félix a été. Quoi koko sur biso makambo te. Moto moko habite to tie liké na Félix pour makambo azalité. Oyo kinga moto sengi ye loko moko alité. Toko bato bazongisa bato bazwa ki loko na bango. Oyo kinga to senga Félix ni. O senga e pour que nous tuna kabila. Yé moto bakanga e commande basala engando yaza na bokonzi boni kondo senga Félix eloko donc c'est ça Félix on peut comprendre les aba pression na bino la mère ya na sina lobi na yo te tosi to yanoli to zui yano na bazuze sika tokozela toza mingi aba baso makaba tokozela bazuze bazongisa bato na biso bazongisa bango OK yango wana. Honorable, il y a aussi un sujet très important. Tu as dit que les retours de Jean-Pierre Bemba, membre de la Moka, ils ont annoncé pour ces 23 juin justement. Mais le programme est un peu évité parce que tout le monde, moi, Bilingeza, la confession religieuse peut annoncer, ça la moi, mais c'est pour la confession religieuse était Félix Motoalingiko. Sa démocratie a ali dictateur et tumba tata na bundaka ya yebi yango te yetango wana akotamboya na poto bato ba yebi lisolo ya baranje na poto okingai adu bokonzi ya libaku. Mais il y a des pasteurs là-dessus na lobi na yo ye moto na manzanzo batila kisa bakomi kombo nani bakomi kombo na ete oh te bakosa le sambo pour la faire bakosa le sambo pour na bien fait soko comme président de la République comme bien fait en Nzambe au moins ils sont moto à cause le côté surtout que les yango et ça bien fait à Kabila ya Nzambe te soko moto soko président de la République c'est une chose normale dans la vie moto comme premier ministre est une chose normale ou pas fonctionnaire il a bien fait en Nzambe surtout que les locaux toko yebisa ye toko tambola bemba koya toko benda mato ya ko kate so bato bakufi mukwayenga na moto na ye toko ebisa Human Rights Watch toko ebisa FDH toko ebisa ACAJ toko ebisa Zado awa toko baboko yokate bino bozaka kaka dénonciation prévention bosala te na benga ba mosuna nzia singati na benga ki bango moto ya ACAJ na benga ki George Kapiamba bomoni makabo fere sale te balobi te bakolongwa soko balongoli te toko yoka bango soko bato bakufi to yoka bango bato ya droit de l'homme bongo balo honorable e kozana moto na yo Félix moto bato babundi etumbo bato akufa mboko yo vandi e komi bokonzi elengi ya kolakisaka gâteau d'anniversaire tango bato bakokufa bakotumba bandako na Kisasa sika bato bakokende ozwa mokonzi na bango yo kosesa milulu kaka na esika oyo biso tokoya so bato bakufi okokumba yango ya kobanza BCP wana mpo na Kabila nde bango bato bato ya IDPS yo mpo kozwa yango banda be bongo okosuka mabe akosuka mabe na biso nzela bandi yango okosuka mabe na laki yo Katumbi akita goma te Salomon passeport na ye bo pesa ye passeport te bato mosupe bakotuna ye Salomon ye nani yo kotuna Salomon nani ebe ngo pe yo pete nani Salomon moko bakambia minene ya mboko lingomba na ye yali na ba tinda mi ba député 24 tukumine tukumba na mine ba député nationaux na ba provinciaux pourtant c'est là tango boko ba état de droit ngo bate biso nyonso liboso mobeko boko kanyezali abi état de droit yeso ka ba état de droit ya kendo tuna molimo eten Tshisekedi pongonga wana ya ko sali makamu mosu na poto état de droit ça c'est un droit de priver un citoyen congolais de ce droit et ça pas si mi pour ezali kombo ya Salomon soka yali ata kombo ya Salomon te ko telemela yango okoki ko pimela mwana mboka eloko mobiko epesi yete eza na ndingisa na yo te soko sali yango monsieur Félix wali dictateur yango wana dictature fayu lo azonga wa kaka moko fala azonga nde batiaki ebembe ya lutumba peya libota yokisa bango soni okoka soni na okisoni te libota lutumba eboya kasi lokwa ane matoi mangongi baokisa soni ayokita yango bande yango esusu akoka soni sumbalo eloko nyonso baitu eloko
bakamati ye bakomisi ye boye biloko bakosa ya bosote pa ya Kabila atu ba François Beyababi sala boye pasali mawa mingi na bokonjo. Honorable, justement derrière cette initiative tu sais qu'il y a des pasteurs, il y a des frères en Christ, tu sais que inquiétude des arabes, confrontation des arabes parce que tu sais qu'ils a des ndeko tango misa wane ko sama bato na biso bakopanzana te na boulevard. Tango bana IDPS ba combattre ba koya po bakota po ya misa tata mokonzi na bango o bokonzi na bango ba lela 36 yango bazwi ba komo pombola Congo. Soko moko aswali si moninga etumbi bandi wana yo koya ko pekise tumba wana. Yo ko benga passer muku na passer to moluki mbongo. A luka mbongo na ye. Akumise Kabila atafinge Etienne Tshisekedi abi akobundisa mwa muketika mwa mukasa musa. Mama Olive akomo meka ba komema ebo loko asakosi. Yo monaka ete. Siko Kabila longwe na bokonzi. Ye wana a commis par Félix bako somba lokola ndunda na bandimi na pe boko mona moto a longwe pa Kabila ke pa Félix soka e pa bi loba amen bozongisi amen yali mama mingi na elengo Mike Kamba na banza ka moto solo ande boyembe ambe abwe boko sukate o boko luka wana mokolo moto ko pelawa ezanga ite bo luka kayango te botika bosama kamno nzambe boyaka ko jikisaka bato motema makama politique moko ko baluka bien to na bino awa ngana lobi mingi te bosaka be bongo yo Mike Kamba esa be bongo baluka be bongo na okaki toza makamo na mabala kuna so utambo malamu te lo te aussi sengo zo kate o ko pesa biso motema makama politique zelani yo mukuna zelani bino boyo kota politique bokota ni politique boza mobimba moko abino ko lamuka avandi na mabela tie maboko na moto ya musika te. Non, mais quand il y a botuna entre bino na bango bane bazo ki ba informant ki bien oya ko tuna ngai motuna wana te ko sa musama ba mo pandisango yo oyebi yango nani apesaki sango liboso ta koya c'est une information okoko ya tuna ngai yango lelo te oyebi bolo bande ba pandisango po ni bonga bate boyebi te o apesa sango ça c'est un fait c'est les capone oya ko tuna ngai yo oyebi nani alobaki liboso po ni ngo tuna ngai po nani bolo bate boyebisa ba kongomani te moto asenga liboso bemba bionso boyebaki yango siko oya ko tuna ngai po bolo ba yango po bato ba yeba te so mokolone bato ba kufi mobule bimi ye Félix ako memelo kwa na moto naye ako mona ngo moke azira omoni ba ko tambuse na tata bibala bala baza na ye ba ko liaka gâteau anniversaire bokonzi pe aka na moto mokoli ko balokela bango bokoyeba très fidèle Kabila comme moi Kabila banzaka comme wana bozela très fidèle amis les différents Oboza pour l'Anabis. J'espère que vous avez apprécié cette première partie. Sans plus tarder, honorable Tony Skoto Kondola, dernier dossier où il y a par rapport à information ou bien correspondance au Tutangaki Lobby. Il y a Moko, il y a membre de la Mouka, je cite rapidement. Nazana posa kotunanga pe motuna te tata wana ezakandenge na ye. Eloko asika sali ezate. Ana posa bokonji. Ye wana okende pa Félix. C'est bon ce qu'on a bani. Ayaki ndenga ayaki amikende ndenga ke ndenge na ye. Ngana banza ndenga kenda Kabila sala yanko ateli banda mboka ya mboka ko pesa ebwanya pesa ebwanya te. Siko ozotuna nganga lobani. E ndenge na ye. Asali o ezakambusa nyamwisi. Okende pa ye moi molobi ko yali moi misolo yali. Bongo eloko ni yasika. Yo ko kama ngonga na yebi bandaka. Bato badota biso imba comprendre. Bazo banga est-ce que la Mouka eza elinge panzana tim tabandi il y aura après aux la Moïse Moïse azana la Mouka mobimba. Eloko bebisaki Moïse motema mola monaye bola monaye akobataka ndo sangana na Félix. Félix yana la kisi etazana Kabila. Moïse a tweeté. Abina ngai ko kende pa ndeko nanga la monite Kabila zana ye asali ngando na tiki. La Mouka e ali la Mouka. Moto akei moko côté abiso nungu te lobi e komi songolo oya kei ye wana kei. To suki ni wana. To ali boke makasi na biso yaka na bantoma na biso mais mingi kasi mingi yaka na ba imbo ko batema. Yango wana la Mouka. On justement quelles sont les attentes par rapport il y a journée ou dates au projet qui comme pour initier une grande action hein, de grande envergure le 30 juin. Quel est le message vous pouvez copier ça pour la diaspora tout le monde bateau la date est-ce que les messages ils sont pacifiques base la explosion ils la nini tumba biso tumba ko tumba mboka te bato tumba ka mboko yebi bango mo ba auto tumba mboka bango babundi
etumba na biso eza ya kimia tokotambola moko wana mpo na mokonzi na biso bayiba ye libonga na ye oyebi te Félix azwa bokonzi te akendaka butu na kingakati akendaki kolia ndoki kuna taotelemela Kabila lelo asaka nini gouvernement ezorumela parce que azoboya kopesa wana mpo na biloko ya na posa ya kozwa po akabola na baninga na ye yango wana boko bazala temela Kabila biloko ya na posa nango mpo na baninga ebele barange bayawa bamene bafrapper batondi awa yango wana na biloko ya solo ya mboka azokotelemela yango akobunda yo yebi teke Félix akenda butu kingakati akendaka na tata bibalabala yo yebi yango te tata bibaba bake kuna Félix akobanga bi eloko ikoza eloko moko somo kokamanga mo tata bibaba bi jwa mbango tokende jwa bor toleka tata bibaba akina posa mbongo posa dibala tango ba jwi mbongo ba jwi bokondo mo ete mbamo tata bibala bali bilamba pembe bing alors kapata sonité il y a des gens qui ont une drôle d'éducation ils se gênent même pas bato mosusu na yebi te so batata na boya mama bakoisa bango ndeni ngai mama nango akufa so bongo akoolela ai mwana nanga makambo nde osabo mabala otika te mpe mabala yango obomba te olakisa bato na mbongo ya bulamatari soni te mpo yoka bato yebabo asalela mokeba mingi ye moko mobola lokwa ngai aosalela ngai kokuta wapi ye moko po abika aza mama esenge aza ministre dikab sikoyo ya kosalela ngai ye moko bandeko ne batala molongo ya sombo awa Kangudi azalaki ministre d'état bango nyonso na cabinet asali bango na oteka nga mokeba ye moko mobola tata na tikela ye nzete ya kakao ya nini batikela ye mobola lokwa ngai asali ya mokeba bandeko ne ba wana bango bakendaki ya mwasi aki na cabinet ya Kangudi ate leki ya moto mbongo akokende luka mosala ya cabinet na budget pour na mibu mibale basala compagnie monene basala compagnie po ya na mbongo c'est compagnie o ya ye yali mawa mingi ndeko na ngai. Honorable, j'ai besoin de votre touche particulière par rapport à qui vous a un bon analyste. Aujourd'hui, comme étant honorable Mike Mukebai, est-ce que serez-vous satisfait ou bien favorable pour un éventuel dialogue entre FCC, Cash et la Moka? Toi, je parle de vous. Moto ayibi ye wana bino mboko ya moyibi moto ayibi eloko bato adi tikani ye okenda te poto ko soigne toi na posa nango te. Donc, on peut conclure, vous êtes dans l'opposition, vous attendez 5 ans après, vous êtes 2023. Tolali na posa na yango te, tika biso to sa musana biso yo kutanga sa musana ngai opposant. Ekokinga te. Tika nga sa musango. Si 2023. Tika ni ngai na sa musana ngai ya opposant na posa okene masolo te. Okingai? So masolo ezali mokola muka kondima na koyokela la muka ngana koya te. Okingai? Na koyoka la muka bakonzi nanga bantoma nanga bakekuna ngai na kokenda te na kokondo kovanda te na moto ayibi eloko moto na swana ye vana ye te ezali kopesa ye ko crédibiliser ye aza non crédible sans légitimité un président défaite. Voilà. Dernière question, je crois, honorable, motivation parmi les motivations comme étant député Molobeli à Lingwala, tant qu'il y a une assemblée provinciale, le lot, après avoir siégé, sur une compte rendu, est-ce que messieurs Zalaki n'ont sali ou bien quoi qu'ils Zalaki au sali? Si kana noté, nakoya no la bato na suka sanza tango session kosila na koebisa bana ya Kisasa bana Congo makambo nyonso na moyen assemblée provinciale na makambo ya maploma ya Godin Poye comme jomi na mitano moto so pe mapome leki belé ko bebiso moto yango na koloba moni Qu'en est-il de votre exclusion justement? Yango na ebisi yo na kopesa bino nyonso wana na suka ya sanza. Madame, messieurs, les bonnes choses ne disent jamais. Je crois que vous avez apprécié cette entrevue des courtes durées, mais je crois contenu ça qui est un peu intéressant. Si vous avez apprécié ce énième numéro, dites merci à cette grande équipe technique et accompagne Kangai, toujours Mike Teke, Nazala qui wana pour nous la bino par rapport à l'actualité politique. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve justement pour les prochains numéros. Congo Bisengo.
Congo Bisengo, Fanny Bongende. Nous suivons Congo Bisengo. Exactement. Plaisir y a trop à Congo Bisengo, c'est la biso. On moyen d'information, les patrons, le moyen d'information, la faute. Congo Bisengo, Congo Bisengo, Congo Bisengo, Fanny Bongende, il y a Balé. Congo Bisengo, ne makamba. Congo Bisengo, Fanny Bongende.